Njili Masina Kimbanseki. Je répète, Njili Masina Kimbanseki. Yabiso Yangoyo. Festival Chango. Je répète, Njili Masina Kimbanseki. Masina Kimbanseki Njili. Chango. Chango. Pour ça, nous avons fait maluku, nous avons fait la sima. Vraiment, festival Yabiso Yangoyo. Tant nous avons fait pour nous clôturer l'année. Festival Chango. Le 17 novembre, je répète, le 17 novembre, la palais des congrès de Montreuil. Je répète, la palais des congrès de Montreuil. Festival Chango. Alors, Chango et Chango et Chango et Maboya. Yabiso Yangoyo. Soirée Chango. Soirée Chango. Festival Chango. Donc, c'est le 17 novembre. Boya, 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 boya. Ce temps, c'est la soirée européenne. Sa soirée européenne. Donc, il y a tout le monde qui soir. Au Bazana en Suisse, Bazana en Angleterre, Bazana à Paris. Et pour nous, Boulatier, la Belgique, et pour nous, Boulatier. Ils ont dit génération à génération. Boya, tout le monde sangana. Mokolo leki, boya tout sangana. Tout le monde, tout le monde, tout parler en langue. Tu parler la langue. Pour malobe qui bima on ezali malobe qui ute pa ya yemo konkola ki sa ba kulu to ya changu. O ba mona mwinda liboso na biso ba mona moyi liboso na biso. Ba lobelela ndenge nini mundele ya kataki nzela wana na mai ngambo wana ekeye changu. Achaki nzela wana pourquoi kuna ba benga ngo changu. Yango bakolo bakolobela tina nini esalamela ndenge wana et puis chango wana ili koloba nini njile salama ndenge nini masine salama ndenge nini kimateke salama ndenge nini na ba omususu yutu kolanda sima yango wana le 17 novembre bakolo babi tokutana tosangana pona date yango wana pour le 17 novembre na palais de congrès ya Montreuil boya tokutana tosangana wana baninga noso bazana ba mboka oyo tobela totanga ba mboka nyoso Europe. Oyebi azali mwana changu, to azali kinwa, to azali mwana RDC. Wazana kosa ko sepela ensemble na baninga na yeba na changu. Et punika kateke ndefu za mwana changu. Onyo so azali mwana RDC. Wazana kosa akabola ese mwana baninga na yeba na changu. Aya to sepela ensemble. Le 17 novembre, dans le cas c'était temps nyosto, on ko zanga le bakute le 17 novembre. Na palais de congrès à Montreuil, na France. Boya tokutana to sepela ensemble. Bomona boyo kalelo banini bakuluto ya changu bakoloba. Pour bango ko bayaka poto libosko. To bena ba brésilien, ba viona bazali. Bazali o bayebi ba bandia mona Belgique ba memi changu. Na France, français, kaboni changu ba paswa ba koti banini ale. Ba Londres bandi ko bima, ba Angleterre bandi ko bima, ba Suisse bandi ko bima. Batu mingi nyoso tang bayaka ba on a posa boule avec la posa fana on a katia ya Belgique to France mingi ne batu ni balinga ni France pour avec France déjà que le rôle à moi qui centre ale tango mo boule ko ta wana buma ba mikanda ku ya moyo mona ba Belgique to bani to tonga ba Angleterre ba su ba kibi ba Suisse ba su ba ba Autriche ba Suède même pour baki makimbongo ya makama mitandeli kama ngomikiliza la kao boto zingine histoire ya chango festival chango boya tokutana le 17 novembre tuya bakolo ba ndenge nini kaka pourquoi bakabula ka place wana kuna bapesa ngo chango pour bayeba ka aéroport beza wana ba cha aéroport mpo mi maka batuna poto alors pour nous oui ka iloko ngona te po jwa ngo ya wa fole ka wana bozo ibali kama zolo bela po jwe loko wana po jwa ngo wana il faut quatre mois wana ujui ndeke wana ko koma wana ndeke mo pepo yango esenga mo bisaka tsaka mo kezala ka wana faut lokelo ko boye tamona pelo ko pepo tonge mo pasi so faut ko tala chango ko je loko ngo wana po me mo mboko to zali yawo ndenge to sachi ko mboko to biso mo ndeke yela tinde to yana faut le mo ki ko bana mo su ndeke ni bon chango festival chango alors to lo bela ko na festival chango ba mama ba papa leki to mokolo ezali mokolo esengo ezali mokolo tokolobela mbotama ya chango ezali mokolo ya mbotama ya chango le 17 novembre boya to sepela na palais de congrès à Montreuil
après le congrès a montré boya to kutana to sepela to mêler ensemble et lo ko mêler en tout cas na talo lemboka talo mukena se pour ndamwe bezoma wana contre tinela bamboka poto sunga baninga pe biso musu baza kuna baza na posa attention moi kaye moi nivakini moi teramsil moi lipa na ba oyo moi muke webika moi to lobela mingi ate biso mutu bi passer to za na kati mboka mboka eza na moi muke zungulu muke te mboka eza na zungulu makambo ebele ali bana musu baza kotanga te to ko yede bana musu mo situation malade to ko yede moi passe boy famille boy to ko yede musu baza libanda musu baza ngelo ko dia ba complément wana musu ezanga te soki nzambe ya sungi et puis tokosenga ki ezala toujours bande ko continuer kozala bomoko wana tolinga tosalisa mota un jour ya monene koleka oyo tosenga mpo bakonzi ezala ata na belgique ata na nini na bamoko toza na facilité ya kokendela motu nyonso tokende tosala yango wana tosunga mpe ata mboka tokosunga kaka mboka te mpona kaka bafete ya bonane mpona kaka balia mpona nini tokosunga kango mpe mpona bakisi mpona babiloko mosusu yango wana tozwaki idea kosasa festival chango mpona mwanda mo ekemona nana tosunga na baoyo bazoko donc aussi ka besoin ezali alors nazongeli lisusu mpona kobeta sete soirée ezali festival chango eza na palais de congrès à Montreuil oyo tosepela le 17 novembre atoka baninga miso baza kotala eloko oyo tokabula yango wana vraiment naza na mingi ya koloba so te mpona mokolo ya lelo topesa nyonso na nkolo po ye aleki nyonso sans ye tokozwa pema oyo te tozokolobela lelo boye oyo awa sans ye mpe likanisi ya kosala festival oyo ekoki kozala te sans ye mpe tokozala na oyo nyonso tozokolinga tosala te yango tokomisa ye topesa nyonso na maboko na ye eleka na nkombo na ye kosuksama na nkombo na ye amen.